Eloko wana nga naotelemela yango bana Wenge, likambo nalobaki nakotika yango te, na nakoexpliquer bato. Quand on dit Wenge, mais lelo sikoyo Wenge ekomi na divagation, mutu tuka Wenge. Mbemeli na biso otangi, mais Ferre Gola pe faut kotia na Wenge. Comprenaka so omoni nga natangi koma mutu te, seke alobaka mabe mpona président na ngai. Mais bino lelo ekomi kaka Wenge, esprit Wenge. Esprit Wenge eza bon chic, bon genre. Wenge à l'époque bayaki bon chic, bon. Donc bana Wenge bazalaki bato ya indusa, bato ya propre, bato ya charisme, bato ya aspect, bato ya loyembo, bato ya musique. Mais que lelo Wenge ekomi bato ya baesprit mabe, bato ya kotakaka bato nde boloba esprit Wenge na bien. Pourquoi ezalaka bato ya président JB te, kaka bato bauta na maison mère balobaka ke biso Wenge, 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 Wenge? C'est quoi ça? C'est que esprit Wenge eza esprit ya kokabola bato, to eza esprit ya division, to eza esprit ya haine, to esprit ya jalousie. Mpona loba, mpona ya clair na maloba na nga, ko bato mosusu baya kolia, bamikumisa, me baoluka banuire bacarrière ya bato, bazobatama na nsima ke biso toya Wenge. Non. Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Bana Kini, bana Poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site mwa site ya malonga, Congo Suisse TV, moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso koto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, baémission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango. Bisous, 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 bisous. Eh, bulukutu te ye na Congo Suisse TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi kolakisa ke Congo Suisse TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya bachambre froide te. Vraie information, c'est Congo Suisse TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Suisse TV. Tsunga e. Oui, bana Poto, bana bipai nyonso ezwami bino, bokolanda biso vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga. Na kanisi bozala décidé, hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV, nagangi bafwe eh, yo ngombi yo muntu. Merci, merci bandeko tout partout bon monde entier bozolanda biso ndenge ezala toujours kaka. Donc chaîne d'actualité, merci na baabonnement na bino, na confiance bopesaka biso toujours ndenge ezalaka. Merci aussi na Beni oyo totambolaka na ye, oyo tozalaka na ye toujours. Donc actualité oyo eza dominé, toyebi bien na monde de musique na biso par rapport badisque oyo ebimi, par rapport ya makambo ezopesama mpe. Je vous signale déjà, le président Werrason, le roi de la forêt, azwaki déjà vol na ye déjà lobi déjà, owapi aokende États-Unis d'Amérique, koséjourner là-bas par rapport à mwa différents contrats kaka oyo wapi baki ekutana na le président Bruno Lubika Mbongo ya propre, le patron Bruno Lubika Mbongo ya propre. Napesi ye mbote ne place azali oyo asa mpe baséjourne na bana ndenge ezalaka. Naza bongo na Accent Base, Accent Base oyo wapi tokosola na ye vraiment ebele par rapport ya musique. Ye aza bongo mwana Kabose Bulembi ya kotumba ya kobia, oyo wapi mpe bazalaki na tournée libanda. Tokomeka koyeba ndenge nini mpe mouvement na bango ezo évolue. Merci na grand maître John, merci aussi na mama Élysée Mbu, mama Élysée Mbu, merci na yo. Merci aussi na Male de cœur, mama Laetitia Ngolo, mbote no. Yango wana Accent Base déjà toza na ye, oyo wapi na bana Beni déjà tozala même langage na yo par rapport ya invité na biso. Accent Base, mbote. Mbote, Prince Kinwani. À la fois boni makambo, boni santé? Kala na ali ezaka mamba boulot quoi. Non, boulot, ntango toza concentré na boulot, yango esalaka ke moto akima mwa mile moke, mais suis là nde omonaka na ali. Merci. Donc, je crois que vous comprenez que invité na nga eza bongo Accent Base, wapi ntango bomoni, bomoni mama Kabose Bulembi ya kotumba ya kobia, bomoni mpe mbala moko babengaka bani ka ba 4 fil ya kilo wana, baguitare basse ba kilo wana. Donc oyebi ke Accent Base nde nini nano, guitare ezo évolue nde nini, r mosusu mpe bastudio babengaka lisusu te, to komona mpe kaka nzonzinger to ndeni to ndeni, tozaka pembeni ya Kabose Bulembi ya kotumba. Non, toujours avant de commencer, nazopesa Bambote ebele na président na nga Kabose Bulembi ya Rotumba ya Robia, autrement dit RDC, babi leader oyo aza na bâton de commandement musique congolaise. Ye moto aodéfendre yango. Elokeli wana ecrée barankine, mais aloba na Non, ye moto aodéfendre yango. Donc bato bayebi po lelo bokoloba, boloba, mais bobeta wapi? Omona bobeta biso, ezomonana bilili. Donc napesi bango to, et puis napesi mpe bainternet tout baolanda ngai basalutation na bango. Ndenge otuni nga, guitare eza métier na nga, ndule ya métier na nga. Donc guitare yango wana vie na nga. Basse ezoko évolue bien. Naza toujours au sein ya groupe ya président Kabose Bulembi, oyo nazo koassume poste ya chef d'orchestre, charge oyo apesanga. Bon, tobunda kaka ndenge ezalaka. Kabose alingako mingi. Topesi ye mbote ya kotumba obia, topesi ye mbote après avoir ndenge ozalaka ya moko longwe, ya mozongi, ya moko longwe, ya mozongi. C'est comme ça, azangaka bato atya bachef. Te, koloba bongo te ke ya moko longwe, ya mosanga na longwa te, na longwa. Bato baotala bayebi osalaki baémission. Non, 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 ngai bobimiselanga émission nasalaki, naolobaki nalongwe Kabose boye? Non, même pas. Eza na palais, omoni so mwana kati ya ndako. Kabose aza lokola papa, biso toza lokola bana. Ya na makambo natikala kobule mpe teke un jour nabeta kuna, non. Mais pas Ferre Gola quand même olekaki. Non, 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 omoni nde tozosala émission boye, ce qui est vrai, bafani oyo baotala biso balingaka la bonne musique. Eya na eza na bakombo mosusu nde tofandi boye, tokotanga yango te, mpo biso okipaka makambo bato te na ndenge afo te, mpo ezalaka teke balobaki, basalaki boye. Non, ngai na palais, ce qui est vrai, nayebisaki père nabeta ata mwa eloko mo vite fait. Nabetaki eloko mo ya président Fatshi mpo na mboka, et puis voilà, nazonga palais sans microbe, sans nini, naa nanga na palais. Sans microbe, sans nini, oza na palais. Mais Accès Base, je crois que ntango toye loko boye, félicitations d'abord na émission osalaki na confrère na ngai Pharaon d'Afrique Mombaya, ndeko na ngai, napesi ye mbote. Émission etalami, émission etalami. Émission etalami ti parce que bato bakamwe ndenge nini mwana Wenge oyo azalaka na Kabose, parce que bino nyonso bomda bana Wenge, mais akumisi kan wana oyo bana Wenge baotake kan ya Fally Ipupa. Mais kaka oyebisa biso nanu, est ce que oliaki to ndenge nini? Kinwani, ngai nakumisi président Fally Ipupa te. Osali nini kasi? Parce que elobisi bato ebele. Non, omoni balobaka la vérité blesse, mais parfois ça redresse, hein, la vérité blesse, mais parfois ça redresse. Ntango tooloba vérité, bato mosusu bakomona yango mabe, mais eza rien que la vérité. Nga nakumisi motu te, nalobi oyo eza vérité. C'est-à-dire Mombaya atuni nga baquestion, nga na répondre, mais ko ekoki kolese bato te. Et puis quand nokuti olobaki biloko wana, nga na otelemela yango, bana Wenge, likambo nalobaki na kotika yango te, na koexpliquer bato. Quand on dit Wenge, il faut omonaka maman président JB, président Wera, président Dolphe, président Marie Paul, bave nanga Dide Masela wana, baa parmi baidole nanga, mpe ve nanga grand bassiste. Omona bato loka baAlain Makaba, le prince Alain Makaba internet. Ozomona, omona bato loka bave nanga bapatient Kusangila, omona bato loka basege Mignon, ye mpe azalaka na Wenge, bave nanga batiti na Al Campone, bamaître Ficarré. Wenge yango wana. Mais lelo sikoyo Wenge oyo ekomi na divagation, mutu tuka Wenge. Bemeli na biso otangi, mais Ferre Gola mpe faut kotia na Wenge. Comprenaka so omoni nga natangi koma mutu te, seke alobaka mabe mpona président na ngai ko nga mutu to aloba. Accès na kati mwa moke na sepela no, parce que olobaka vérité. Aloba vérité. Parce que so ezalaki mosusu anga aloba non, bato na kotanga bango te, mais yolobi vraiment vérité ke bayokana te na patron. Mais tokokoma. Ngai mutu tu oyo azalaka bien te, courant elekaka bien te na président na nga Kabose, nga mpe Askin nalaka bien na ye te. Mokolo président na nga Kabose akoyokana na bango, asoli na bango, nga mpe naswala na bango. Eza loi nature. Nga nde naa bo exemple, naa na papa moko abotanga, aza riche, oyo aza pauvre, oyo aza aveugle, oyo aza nani, a papa na ngai. Soki papa moko libanda akomi kotake père na ngai, na kosepela te. Omonaka même baquartier, père mona père bayokana te, omonaka nde ekomi tie pa bana. C'est comme ça. Donc ngai natangi bato oyo nayebi ke Wenge, bakolo Wenge bango wana. Faut tozala clair, baprésident Manda Chante nabosanaki. Donc voilà. Mais bino lelo ekomi kaka Wenge, esprit Wenge. Esprit Wenge eza bon chic, bon genre. Wenge à l'époque bayaki bon chic, bon. Donc bana Wenge bazalaki bato ya indusa, bato ya propre, bato ya charisme, bato ya aspect, bato ya loyembo, bato ya musique. Mais que lelo Wenge ekomi bato ya baesprit mabe, bato ya kotakaka bato, nde boloba esprit Wenge? Non, eza esprit Wenge te. Mpona Accent Base, esprit Wenge eza nini? Explique non bato baolanda biso bacomprendre nanu, parce que faut ezala pembeni na Kabose Bulemo, oza chef d'orchestre, seka explika bino nini oyo eza esprit Wenge. Kabosa Wenge te, Kabosa big star Wenge aleka. Na Wenge. Oui, aza passager na Wenge. Aza passager na Wenge. Bango lokola balobaka bango bakolo Wenge. Bazwaki kolo Wenge. Mais ce que le problème est que nga nazo expliquer kaka ke bango faut balobaka biso toza maison mère. Eza lokola epa président Dolph, ba musiciens na ye, ba Miguelin, ba masa na nga drummer chef d'orchestre ne, bango faut balobaka biso toza tonia tonia. Ozomona? Epai ya président JB, bave na nga baseguin, bango baza BCBG, bango kutu balobaka na bango biso toza BCBG, bon chic bon genre. Na bien, pourquoi ezalaka bato ya président JB te, kaka bato bauta na maison mère balobaka ke biso Wenge, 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 c'est quoi ça? Maintenant baloba Wenge parce que mebandi Wenge musique ya maison mère, bazwika kombo ya liboso ya Wenge wana, batia yango liboso, bakomi koutiliser yango. Siko pourquoi yo ezosala mpasi? Te, ngai ezosala nga mpasi te. Ngai na faire comprendre bato ke tokoloba ne koko aza Wenge, mais yo oza Wenge te, yo oza directement papa na yo. Mais le choix est clair. Oyo ngai koko abotanga, komone kombo na ye Lwalalanda Jean, koma koko na biso Lwalalanda Jean akufa, père son âme. Ko papa abotanga, komone Henri Masoloka, papa na nga komone Lwalalanda te. Ko ngai bato bayebi nga, komona nga Kiolo Masoloka. Sikoyo so babenga deya Askin Masoloka ou Askin Kiolo, baomona mama nani, père na biso. Le choix est clair, ngai na na famille Masoloka. Sikoyo papa bota ngai, kombo na ye Masoloka Henri, mais eza na basere na ye, kombo na balwalalanda lwalala, père na biso kamta bima abima moto ya monde à part quoi. Ko bandeko ne wana, bango mpe so baotala bango, baobenga wana balwalala. Donc bazoreprésente image ya père na bango. Biso tokoki koreprésente image ya koko na biso te, faut toreprésente image ya père. Bafrançais baloba tel père tel fils, telle mère telle fille. Okoloba te que tel père et tel grand-père tel fils, c'est faux et archi faux. Yango wana nde place nga na otelema take intellectuel, tozosala analyse mo eza normal. Balobaka ke biso toza maison mère. Ndenge omoni bato ya président JB, nalingaka bango trop. Bango balobaka ke biso toza BCBG. Masalanga fusée de guerre na pie mbote, ve nanga Gez Gezula, Jérémi Kitubu, bave nanga Bagidel, bagrand pote Gentamicine, bamaître fi carré wana, bavie nanga les chefs Sege Mignon, Kalobas, confrère nanga betaka bas. Ozomona, donc bo bazalaka na bango calme. Donc tokolobake lelo ndenge beaucoup ye soki abi aza esprit Wenge, akopema bapère na ye, parce que Ventione yoka na yebisa yo, tosola clair, Ventione aza Wenge. Ekamwisaka kaka ndeni bato mosusu ozolinga te batya Wenge, mais héritier ozondima. Nalobi boye, président Wata kolobake aza Wenge, ezokoengage ye. Bandeko ya mosusu mpo balobaka baza Wenge, ezokoengage bango. Mais eloko tolingi nde te, boya kosulaka bato te na batv ke Wenge, Wenge. Yango omoni ke esala mabe. Parce que ntango nga na fandi etanke moto amayi na ye kosala, c'est que esprit Wenge eza esprit ya kokabola bato, to eza esprit ya division, to eza esprit ya haine, to esprit ya jalousie. Mpona loba, mpona ya clair na maloba na nga, ozo comprendre mpe président Héritier Watanabe soki alobaka aza esprit Wenge. Et puis lelo eza kokotela te. Tala siko président Héritier Watanabe ndenge ase comporta ne bato mosusu baya kogangaka bawenge, bawenge. Omoni te, baza, c'est deux choses différentes. Comprends, mon frère, baza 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 nzela moko te, parce que président Héritier Watanabe aya kolese bato na télévision te, amikumisaka, amiloba oyo eza ye. Ko bato mosusu baya kolia, bamikumisa, me baoluka banuire bacarrière ya bato, bazobatama na nsima ke biso toya Wenge. Non, oh, bobosani ke avant Wenge ezala, parce que lelo nga mpona azala clair, omoni Wenge, Wenge, Wenge dans l'ensemble, ntango bazalaki baprésident JB, bazalaki bato tout, ntango bazalaki bato tout nakoso te, bando kolanda idéologie ya général Defao, mpe son âme. So tout même tata Mobisha oyebisa yo, bando okende pa général Defao na makanza ya motata, bake bakezwa babilamba. Eza histoire oyo toyebi. Parce que Kabose Bulemba aza mwana général Defao, donc adépassa deya baniveau ya baesprit. Donc ocomprendre ke olekela wapi? Mais ntango olobi Kabose adépassa déjà baniveau ya baesprit, lelo so Kabose aza na mposa kobetela Wenge te, olo te mpo aleka wana, mais eza na bato mosusu oyo babetelaka Wenge mpo na ndenge ya ba 4 x 4. Ye mpe ata abeti na badisque te, mais azalaka quand même ti dislocation esalama, azalaka wana ye akogangela ni Wenge eza esprit Wenge. Te, Kabose aza esprit maison mère, aza mwana Wera, aleke pa le roi de la forêt, auti epa général Defao, aye pa grand père Bozi Boziana, et puis aye pa le roi de la forêt. Aza nde na esprit ya Ventione. Yango moni biso osepela na Ventione fort. Ventione areconnaîtraka valeur ya mwana na ye le roi de la forêt. Esalaki bien. Kabose azobunda na ndenge na ye, ti lelo azokotenir. Eza ntiaka ve. Mais sikoyo bato wana badiembelaka biso toya esprit Wenge, bakoma komikotisa na, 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 na Wenge au grand complet. Lokola nayebi te so nakoloba no, bakoma komikotisa lokola ndenge Wenge ezalaka au grand complet na président JB, bango mpe bakota na kati, non. Yo nalobi ti Ferre Gola akokota na koloba nango parce que ye na Wenge azalaka. En tout cas, wana nayebi te. Ouais, merci na espace oyo bayambi biso awa. A toza na chez les millionnaires, hein? Toza chez les millionnaires epai ya Héritier Ngongo, les millionnaires, babi millionnaire en dollar, Héritier Ngongo. Wana moni mare na ngai Kadi Nkuku, donc wana base ya Skembas. Ve na ngai Gilin Kunga, balobi ne tombera jamais. Ve na ngai Gilin Kunga, yo oyebi oyo toza ma chez les millionnaires epai ya Héritier Ngongo, les millionnaires, le patron millionnaire en dollar quoi. Namoni na mopanzi mare na ngai Kadi Nkuku en direct ya yeah. Merci, je crois que tokomi na Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.